Obangaka Wazekwa te, seke omankaka ve. Te na maneti nabangaka te, napesaki ba respect. Yo moto olobi yango. Oh, maintenant bake wi Wazekwa nabangaka te. Bato bafuli fimbo eza ba joueur. So ba joueur, so ba joueur bafulaki yango te mais mais mbanga oyo pe ozobeta yango boye te. Okompa te ba joueur na pays toza soki plus de 15 orchestre baponi kaka fimbu po fimbu. Po fimbu mpe kanga boye umeli fa baboko obetaka ekangaka ti toki wapi eza vérité. Te, eza te. Ata biloko esangani aza boye, omoni aza fimbu nde eye na makambo nano te, eye na makambo nano ezala te. Mais batongotongo babe crâne eza ya bango, ezalaka ya yo te. Bato moto ata bayebi, bato moto baa bana palin, bango to babi na bongo ba 100 kitira pe. Nga na lisha shonga kenda. Te, lisha ye moko alukai makambo na ye. Songisongi mpo tya yango oyo eza tout est permis to ba vérité. Surtout ne mo ebi wana pire ngai ya nyama ya boye pena donc. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Très belle émission ce soir avec Nyamanzoto Nito Lobara, toujours idéologie à Maman Francine Ngembe, na kati ya site Congo Dialogue, toujours idéologie ezalaka kaka se moko ya bana poto basepelaka kotala émission na biso tout le temps. Bana poto bazalaka soki baotala Nyamakor basepelaka fort, hein? Pourquoi pas na bana Asie, na bana Asie baira bakwa so baotala Nyamakor basepelaka fort, parce que Nyamakor amemaka toujours baactualité ya malamu. Yo moko te penaka te émission eza kitoko, fona tala yango na ntina suka nde tolobaka elengi ezanga lipasa. Donc émission nanga ezalaka na lipasa te. So omeli ntina ntongo te, yebaka na 15 heures folia fufu. So le fufu, yebaka na soir fo omela mai bien au déjeuner, soir folala. C'est ça Congo Dialogue avec Nyamakor, toujours fidèle ya Francine Ngembe, maman boboto, maman sociale, babi la première dame oyo abengaka ye wana mama Francine Ngembe. Eza bongo lelo Nyamakor tobeta masolo lelo mpena na kati ya Cultura Pays Vie, na base ya papa na biso Wazekwa, na kati ya Cultura Pays Vie mpena naye kosolola na Eclipse Mososo, babi le roi de fimbu, Jésus ya baanimation, tout aza fidèle toujours epai ya Wazekwa mokwa bongo aza wana vraiment na ngai ye wana. Nayebi ke soza ntongo napesi yo bonjour, oza mpoko wana napesi yo bonsoir. Eclipse Mososo, calme, bonjour. Bonjour. Ouais, nayebi ke bon séjour oza na Kinshasa. Danger bikaka toadi na mabele ti. Eclipse Mososo, abetela biso na baactualité oyo nango mikolo, parce que ozalaki libanda, okoti déjà. Te, mikolo toyoka na Debout Congolais ti yango nde bato babina yango kala mingi te na elo moto obwaka mikolo générique moto obimisa dans Debout Congolais, donc moto nyonso atelema. Mososo, nayebi ke bana monde entier bazolanda biso bongo, parce que naza lelo mpena na Eclipse Mososo, babi Jésus, mbengaka Jésus, Yesu, Yesu baanimation tu ya baanimateur. Pourquoi mipesa komba Yesu? Te, Yesu oyaka par rapport ya masolo ti nde Yesu akufa mpona masumu na biso. Ndenge nga mpe lelo na bacri na nga nazosauve image ya baanimateur oyo babwaka babétise, ataka taloko mpe navanda bi bon, ata mosusu mpe tosolaka te, mosusu mpe tosola na bango, mais biso nyonso toyaka baanimateur. Fana luka mwani na kosauve image wana nde Yesu asacrifiaki mpona biso tozwa tolimbisama. Yamoni natya bacri na nga en jeu oyo, bacri na nga opesaka baconseil, babiloko moko bongo mpo esauve image na bango tout. Ouais, merci Mososo. On appelle un grand merci à Pierre Ngombo, El Picasso, président de tous les présidents. Il y a émission Tout est permis, Bambo Tependa, Babi, leader, c'est mon c'est Pierre Ngombo. Pourquoi pas là, Willy Moucheni, code Mboka, le véritable code, le vrai vrai code Yamboka, le vrai vrai. Ya petit na ye moko nyama nzoto ya Willy Moucheni, code Mboka. Et puis Mososo, tozomona fimbu ebeti na tous les champs, tout le monde va jouer, tout bazobi na fimbu. Toke boye fimbu, tozongi bena ba étranger bakomo bina fimbu. Pour Eclipse Mososo, yebisa biso miracle ni wana. Wana lukaki ba edingo to lukaki banani? Ye edi ya bato, ye edi ya bato, ye edi ya bato kutu wane mama bakatch vie na biso mwa mwa ye tebe masolo abale bamama miziki ti eza babilo Nzambe atinda yanga na WhatsApp. Tama Nzambe abeta atinda na neti Debout Congolais, Nzambe epe atinda yanga na WhatsApp na otinda nango boye. Donc bato bakamwa na bango te, eza bafruit kaka batravail. Tant toyesaka bato botika bétise, boluka bacrime, eza mwa conseil koteya lelo ta lelo fimbo elongo mama na biso bacongolais comme ti mama mindele, mindele bazobina yango. So otali bamatch ya mindele na Europe, okomi ke bagrand star bakoma interpréter nga lelo mpe mososo motu neti MHD na ndenge mabe te na niveau international, na niveau ya makambo. Talaka aza na double disque de platine eya gt disque de platine eza te, eza baniveau ba disque d'or te, eya likolo. Annonce ko double disque de platine MHD. Bato tout bayebi ye rappeur français dans star, mais en plein concert na ye okata ndule na ye, azo interpréter ma mososo na fimbu, batie na générique ya fimbu kpadin e kpadin fimbu ayemba. Donc eza biloko moko boye yasa badégâts, baforce, badimension tokomi nango oyo toyi nango mikolo, babiloko nzambe atinda na WhatsApp eyaka bafuya, batravail, baidéologie bani. Donc bato bakamwa na bango te, wana ezaka ebandeli po Debout Congolais susu ezoya susu, basentir ka badegré tokokende mikolo, tokomobinisa mokili moto, tolonge baanimateur ya local, tokomobinisa, tokomi international quoi. Ouais, merci Clips Mososo. Tara Mososo abi donc idéologie comme ya inter ya international toujours. Ouais Mososo, eza bongo ndenge outi koloba, eza idéologie ya interno ya inter ya international. Sikoyo Mososo, olobi okomi kobinisa world. Siko ndenge ozobinisa world, na ndenge ozalaki na local. Sikoyo place nini ozosentir mpenza ke TG ekomi makasi? Faut toyebaka mpe vitesse oyo ekomi makasi. Te, na mito makambo ezango ya pepele ya mito nde eza déjà boye kutu. Donc baartiste mosusu ya étranger oyo mpe bayebenga te, lelo mpe bakomeli bamososo voix na ngai lelo, cri na ngai lelo, fimbu lelo na bachaîne ya minene ya basport neti babeIN Sport, bakoma otiango bagénérique ya émission ezoleka na poto. Eza te baémission esusu ndeni te, senti ke non, na mondele mpe bavandi na plateau ma émission sport, batie fimbu, bazo invité badifférent bato. Donc esenti te na ya kombo emati lisusu, komi ya mosika wana, bacontre pays ebele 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 ebele. Yango moni na miniti oyo, apart boa mabe nde totravaille yango bongo, bayoka nzembo na mpeza na kati nzembo mpe titre mosusu osigné na Merci Shedek. Donc fimbu ena makambo nango ebele na babiloko ebele ebele, bomona kaka bino, bomona biloko fimbu ye nango inutile olobela, parce que faut bomona des preuves, bomona, bocomprendre masolo na carré. Bafutur mpe mosusu mpesa mpe en vue ezoyaka mpona bafilme oyo moto ebendi yango, baya mosusu mpe balami baingénieur badia mpo to batravaille beat moko boye ya international ya ndenge fimbu. So esili, batindi son, tobeti yango mpo bamindele bazolinga, baétranger bazolinga bazwa ja fimbu, bamindele balinga bazwa, babeta yango, babenga te mososo yeba, totimi biso déjà baplan jazz eyekende déjà. Donc tozosala son moko rapide, tobwaka yango so eye boyoki, après botravaille, tobeta film na système international mpona bamindele bakomi na posa yango. Donc ezalaka degré komi ndenge mosusu. Merci Eclipse Mososo. Ouais Mososo, tout le monde ba départ, bandeko ebele bakei na Cultura Pays Vie, mais yo ozozalaka kaka. Secret nini ozalaka nango na président Wazeka oyo eumeli makasi boye? Faut toyebaka mpe Eclipse Mososo umeli fort na Cultura. Yango mama secret eza mama kozala patient na vie et puis koyeba nini osala na vie et puis nini ozoluka na vie quoi. Po baoyo mpe balongwa na bango bacultura lelo, luka bango na bapalmarès, omona bango te, luka bango. Donc luka bango, donc okompa elo mpe malonga baosala eza te, baoyokana te, bazomonana te, elo mpe malonga baosala eza te, eloko mpe spécial baosala eza te. Mais biso nga noto na Congo ati ntango na bato nyonso balongwa cultura na ndenge mabe te, baosala nini? Natanga. Na nga nayebi so, kasi nga noto wana na kati ya Congo, mais nga azobama barêve te. Bato nyonso barepetaka na bango, azoba likambo disque na yo ezobeta wapi, banzembo nyonso ezoyembama wapi, générique nyonso ezobetama wapi, obinisa bato na coin nini, na chambre na yo to na veni na bino bampo oza makambo ya world, mokili mobimba, fimbu monde entier. Donc sentir que différence ya makasi. Ah, trop. Merci Mososo. Pourquoi pas un grand merci na Francine Ngembe, Congo Dialogue. Pourquoi pas na Yapi Ngombo El Picasso. Mon vieux toujours. Il y a Dominguez de Aken, Maison Shop Musique, na kati ya Düsseldorf, na Allemagne. Shop Music, vient na Dominguez de Aken. Michel Ovena, son bois gote c'est qu'il faut solo. So solo te mitalio. Tonton Mobunga vient na ngai. Ya Bijou Mobunga toujours leader, ya Bijou Mobunga bambote belé. Pourquoi pas na Ambrose States eyokani. Eclipse Mososo, sikoyo na ndenge otikala boye na Cultura Pays Vie etaki animateur na ville mpe a na mboka, baanimateur baza ebele ya minene oyo bobwaka na bango na bacontant babralima, bango mpe bazobinisa, yo mpe ozobinisa. Sikoyo nani mpenza na miniti soki obilekaka te oyo mpe azobwaka, so abwaki mpe akangi, ezobangisaka yo mpe? Te, nga moko te, mama obanga folongo nga parce nga abanga na motu to na mokili abanga? Te, nga abanga nabanga neti na mokili oyo na moto abanga te. Waza kutu pa président, nga nabangaka ye te, ebona kobanga so motu na ndeni. Kobanga wazeka omakaka ve. Te, na mayezi nabangaka te, napesaki barespect. Mo moto olobi yango. Maintenant bake wi wasaka, nabangaka te, napesaki respect, napesi na bavaleur na bahonneur na nyonso atake président, eza te nabanga te. Neti mikolo na miso moto akangi kini ya Bercy. Nakobanga ye te, yo koma na ye so te, nakobanga te, nakokoma nanga makambo olobana na respecta moto. Nga abangaka Nzambe na courant po moto kobanga ye te, po mpe Moto aza na okoki mpe kosala nini ba idolatrie biloko wana te. Donc na ba animateur to kongo moto abangisa nga aza te. Nayebi na te cri oyo to esanga soki yango moto ekangi mokili pe ya solo. Ekangi na Kin. Na ndenge kasi na Kin non na Kin. Kin te partout ezo beta. Ah po nga nayebi mikolo neti nani soki otali na match oyo obi Stade Rennais club moko eza na France Rennes ya ba français beta na Ligue 1 joueur na biso Mombele azui a signer contrat kuna abeta match otali match ya liboso oyo oyo abetaki ntango aganye omoni mambo asali na masi na mindele mindele babi na fimbu donc eza deja mamo donc excusez tomoni mpe banda mpe fimbu yango mpe bimi ekangi ezobeta ekomi so mpe mbanga fa kaka likambo kaka fimbu sala mpe te excusez sala mpe eloko mpe eleka fimbu tomona te mais mais na mito na l'époque ya fimbu après après rien nasa babose bimi ezobeta bamapeke ya polete nazoba makambo ya Congo te nga zoba mali na mitu so oloba mpe libanda ko po ba musique to ezobeta ezobeta mpe na mboka ezobeta mpe libanda kana kobeta na na libanda eza yango grave te kobeta na Chateau Rouge pa malolo tozala so biso so ba Congo tokutana kana nga zoba na milliers ya ba blanc na ba milliers ya ba ekolo mosusu eh na bia yo ozwa MHD moninga na ndenge mabe te jo na na niveau ba lar aza na niveau popularité aza yango na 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 Congo na moto na niveau na ya te MHD nomona parce que Kobeta devant public blanc eya eloko mosusu nde omona biso tokende na biso ba poto boye wana ota mosusu danger ah mosusu na kin bato bayebi yo star mais soki oke mpe na poto bino okende ota mosusu na okende na Champs Elysées boye ota mano mondele ayebi yo te okende wapi mondele ayoka nde ba M Pokora ayoka nde ba Maître Gims ayoka ba ba MHD makambo na biso wana eza kaka biso biso communauté congolaise oyo ezalaka na na Afrique et puis ozala na poto donc donc okompa ata ata bato babino na poto mais eza communauté congolaise nga soki ozoma makambo oyo bato baza ba congolais te e bikolo mosusu baolobela fimbo babina fimbo na Maroc ba marocain ba gagner match babina fimbo comprend ya ba joueur kati ya bato boye babina yango yo omonaki ba omonaki eh, Arafat ape star monene omoni mambo alobaki na soki poli boye nga nakoma congolais boye Tango bapolaki asali nini azui vareuse na bango atie wana azui batie fimbu ebeta babeta yango fimbu na ba na façon wana okobeta na yo yoka te okobeta na obeti na eza yango oza yango musique ya Congo eza monde ya musique barobino babimisa bato baobina na bango banani tutu bato bayoka na yango bango maintenant basiko makambo mosusu obinisa un étranger oyo aza congolais te ya pasi mamo fimbu esala mais neti nini neti cri nini ba crise ebele ebimisa neti cri nini neti cri nini cri nini bato bafuli yango eza ba joueur ah Mais na bien. Eh ba joueur bato bafuli bato non excusez bato bafuli fimbo eza ba joueur. So ba joueur so ba joueur bafulaki yango te mais mais mbanga oyo pe ozobeta yango boye te. O comprend te ba joueur na pays toza soki plus de 15 orchestres baponi kaka fimbo poane. Mais fallait pona bango basalela yango pona ba Rwandais. Te yo na yo na bi kasi te. Idéologie ya mosasa ba. Yo na bi kasi te bon poni basoki ka wanga fallait bazwa bango mosusu. Ouais image to vanda s'il te plaît vraiment. Fallait bazwa bato mosusu. Yo osaka na plan na wa bilo nzambe atinda na WhatsApp. Donc Soki omona yango bongo donc deux fois te donc baponi eloko oyo ya bien oyo bato oyo ba jouer ba fulu mais ya nango normal ba ba congolais siko bazui yango pona nini parmi ba ba cri ebele na ba biloko ebele eza kata mona pe ba Bill Kintala kutu ba invité na na coupe du monde mais na bia bi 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 aza artiste monene mamu na ba yango wana ebongo na ebongo na koza contre yango te na bi pete na liki mokili mobimba mamu na ba nde yango elobaki ke mokili na bino mokili mobimba ekangi po lobi na toyaki tosula phénomène fimbu nayebi te kasi fimbu mamu na ya fimbu ya masolo ndi mpe mabila mpe masolo mamu na bande yango ya kobinisa kaka na Congo te faut bima libanda obinisa na ba étranger nomoni bi bazwaki bo bakili mo c'est une bonne chose faut neti nga na encourage yango eza honneur ya Congo nomoi mpe lelo lelo fimbu mpe il faut ba congolais na ba musiciens mosusu basepela nango yango moni biso Congo ma 3 Omona Fally Ipupa ye wana eloko ya Robinho ebimi atia ngo na Instagram naye azo commenter ya bongo mundele a viva bongo ba americain ba viva bongo biso kaka kimutema mabe. Pourquoi Fally a commenter ya Robinho atia ngo na Instagram pourquoi pe atiaki pe ya Fabregas na Instagram te? Mais mo wana sikoyo faut tuna sikoyo Fally. Te na opesa sikoyo ba exemple ne ezala omona omona ozui nani ozui nani HR ye moko afulaki pa Michael Jackson mais azalaka danseur na Michael Michael moto wana atala afuli ye ye moko HR amoni petit moko Justin Bieber le pakoma grand star Aba ye pe nde aza ba abenda ya foule donc ya bongo biso so ba congolais awa dans ngumela ngai eh o sentiment match ebeta ma na boye bu leopard etie bi ba musiciens mosusu bakomi kanga goutte babina fimbu te babina ngo te bataka kabana bataka mais ye mo suka suka azonga azonga kaka na fimbu mais na bika suka suka azonga azonga kaka na fimbu na mitu abeta na reine malgré ye moto atya ye bi te mais ntango batya ye bi abeni ba mindele boye awa bango nyonso ba mindele fimbu donc eloko moko boye ya phénomène. Omoni na musique ya Congo ba cri ya boye nanu esalama te à part vieux na biso Kaludji nde asala ndombo oyo epesaka lelo reference ya musique africaine nionso omona ba coupe decale ebotama makambo ebele ebele à partir ya vieux na Kaludji po vieux na mazala ma idole na nga. Nga pe lelo mosusu nazo zala chance nasala hymne national ya football ya Congo kaka te mais ya monde entier. Omona na ba na ba na ba playstation ba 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 jeux ya football oyo ebima na bakotisa na fimbu na kati. Parce que oh meilleur son maso eza eloko eza deja reconnu film to tozela yango meilleur trophée tozela yango trophée même meilleure chanson sportive ya 2016 ya Afrique centrale tozali trophée nango na hôtel na hôtel Venise wana ntango vient so Denis Kamba azali mpe ministre ya sport tozalaki wana na ba représentant ba club mosusu bazozali ba trophée biso tozali film meilleure chanson sportive ya 2016 donc eloko mozobinisa déjà sport eza eloko oyo esangisaka bato ebele. Donc soki dejà eloko oyo dejà bato na sport dejà ezobinama dejà seke monde entier babina yango. Tala yo moko na ba net omona ba video nde bato babina bina yango na bana na ba poto bakomi maboma fimbu donc partout. Tokoki tobeta bord moko ya malariat babenga biso ah mososo te il faut otia fo na bord ya mala na ye nayimba bilo mosusu te na minute oza fimbu donc toza na posa fimbu ya faute na te eloko ya demande. Anyata fimbu. Po fimbu pe kanga boye umeli fa ba boko beta ekangaka ti toki wapi eza verite. Te eza eza te ah ta biloko esa ngani aza boye moni aza fimbu nde eye na makambo na eza. Te eye na makambo eye na makambo na ezala te. Yo na biso te eye na makambo na ezala te na mokili. Ya moni esali oh ngana na bia na ba crime na beta ye Ba cri ba cri obeta bien sur ebinisaka bato mais ezalaka ata molayi te mais tango oye obeta fimbu ekangi pene elamusi su mososo po mososo alalaki. Eza eza ya film ya phenomène film kotia yango te na ndenge moko po nga nabeta ba classe ba moto ya liboma na foule hakuna masizole tatu yoyo bato babina babina yango fort tobeta yango ba Olympia yango buka Olympia mais sikoyo fimbu kotia na ni meme nga mona ba cri na bwaka kotia niveau mona fimbu te meme ba cri mosusu kotia niveau fimbu ya phenomène moko boye donc ya phenomène eloko motika na histoire à vie Ti mokili edayaka mo ti mokolo yesu azonga histoire oyo ebetamaka kaka na Congo boye boye cri mo danse mo ba joueur boye boye artiste mo Felix Wazekwa animateur ne mososo donc nasala eloko motikali eternel donc biloko bongo eyaka donc il fallait ça makambo eyaka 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 nga neti nga nga na eclipse eclipse ntango ebima ese eclipse ebima heure nyonso mais moi ebima heure nyonso jour eclipse ebima ezala toujours phénomène osanti ke bato tout oyo bana ba information faut ata ba lunette nde mwana film film eza cri mo phénomène Surtout ba vieux ba ipoka poka bayebi makambo toloba oyo. Donc eh biloko moko eyaka nde ese ye boye meme nga moko nayebi ke naosala nga debout congolais mais film nde asi nasala yango boye eye na makambo na yango donc eloko mosusu okokaka na yango ezala te. Or pas ça eza eya phénomène kozala te eloko mosusu te eya phénomène na ba président de la république bazobina yango. President Sassou asala campagne na ye na fimbu ye moko na première dame na bate na boye. Omona pe Zakara asala campagne na fimbu ideologie ya liboso. Nalobi fimbu Zakara ezali kati ya musique te. Zakara ezali ma Mais pe kaka ideologie ya fimbu. Fimbu ezisaka deja banda kala. Belge abeta fimbu. Kasi fimbu wana okobuka lokola nzete kasi yango wana fimbu. Siko po moto po make Congo toza trop basé na ba bêtises. Po ozwaka idée na kaka eloko eza yango simple ozwa kaka fimbu osela yango maka ah sasa obaki fimbu. Okoya pe animateur mosusu pe bwaka fimbo aboya ti yani kaka faut bwaka betise biloko moko boye comprendre pona asala ata mosusu buzz. Mais batongo tongo babe crène eza ya bango ezalaka ya yo te. Ah batongo tongo babi batongo tongo ba bana palin bon bango bango to babi na bongo ba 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 100% kitira pe donc ba pe na droit ba keza bango parce que ba 100% batongo tongo ba bwaka ti na kati album na I love you na générique na mboka na bango ekiri tongo tongo c'est mais c'est Google qui parle bango baganga tokanga bongo na bango bana bana palin film eza pe ya bango. Comprends eza eloko moko boye ebangisa batu trop tia batu ba chimie ba taka ba Francine Ngembe na mikili ayebisaki nga mama mosasa na minute oyo deux fois te cri wana esalami oyo toke 3 ans sikoyo nde tobimisi yango nde ezali taka succès tobimisi yango na liboso wana ntango ebimaki wana au fur et à mesure ezowumela ole esila me yango ezomataka eyemata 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 toke 3 ans animation oyoki ba générique ebima bima aso babetaka tobini tobini yango mais tosobosana yango déjà. Mais fimbu ti sikoyo bato babetaka masolo et puis ti sikoyo ba société ezoya kaka tobetela bango chaine ka ya fimbu te tokosalela mosusu te toka na posaka botya na fimbu wana na kati parce que eza phénomène naye te soki omema eza eloko moko etikaka kozala so nde kalutu asala ndombola abwaka ba cri ebele ti mais ndombo asala cri moko na atika asala so cri ya bongo te parce que ndombo etikala référence ndenge apela nazwi chance na vie na nga ya kosala fimbu ata bana na nga ata bakoko na nga un jour bakoko na bino asalaka eloko moko abougeaka monde Etikali libela donc ba animateur mosusu pe faut boluka bokota na ba histoire olio olekaka TV otia ba makelele bonoka mwa cri moko boye ya ata na sens te bato babosana bakomi lisusu na posa bazela génique mosusu mais biso film ti lona na ba mayi ba biloko nzambe atindi eza déjà mais période ya film eyo continue kaka yango tolobi sikoyo kwa bato baoloba trop. Nabendi kaka bijou moko na kati ya collection ya bijou nazala nango dejà debout congolais nabwaki. Boyoka yango kala mingi te tosala plan moko boye debout congolais lipasa ya fimbu bo comprendre sikoyo degre. Congolais moto effacer fimbu. Fimbu moyen effacer yango eza te. Meme nga momu nasala nayebi ke moyen effacer fimbu esilaka te. Fimbu ebanda depuis mokili. Babetaka ba remix nango. Te na babeta na to tout à l'heure que tosala mosusu ya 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 afrobeat. Bato basenga wana ba version tout wana ezala donc eza moto asengi tobeta afrobeat tobeti na biso mais biso tosala mpe ba album na biso eza te totikaka na fimbu te fimbu ekomi na mpona moto nyonso. Donc ba société ekonza te biso tobetela bango tobetela biso ba société yana lobeti bango film na bango bato ya poto mpe bazela ba mindele tobetela ba mindele afrobeat eh, film na style mwa mindele tobetela biso mais biso mpe tobonabimisa ba album na biso ena soki film ya phénomène esilaka te tobimisa debout congolais ezobima nango ezala nango danger mpo ebuka mokili plan na koso te debout congolais na so oyoki yango kaka oyoki yango kaka ebandi kaka boyuma moko ndolela mwa lipasa fimbu bozela boyoka yango epuis boya mabe mpe ezoya album na biso tosala Bo comprendre qui est Yesu ya ba animateur. 17 ans na cultura pays na boyi ba album ebele. Mais ti loba ko kwisa nga te ya facile te. Ba masa nga posa beto bazanga ma génération ba longa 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 basasa ba plan na bango. Na biso loto ti bango ba président. Kasi basala ba bord na bango koma ndima pe bani. Et bon na bon na biso na ba longa ba masa ba ta génération ba longa longa basala ba plan na bango déjà. Mais biso oza na kati ya mouvement tobunda puis tobinisaka toaka na top eya gt. Tokomi na suka mais avant tochite tosola moke mpe siko boule na yo ndenge ozalaka na ketira pays vie boye obulaka ni siko ntango oyebisa wa misika esiko na buleni donc batuna te batuna te mpe bakei na mbonda mokolo ebeta bayoka ya na bite batuna te mpe bakei na mbonda pour le moment bozala nanu chef d'orchestre puis atalaku ya cultura pays luka poste fort depuis soki combien de tête lelo yo so babord na même bamasa yango to bayebi na nga na lisha shonga kenda te lisha lisha ye moko aluka ye makambo na ye songisongi moto tya yango oyo eza tout est permis to ba vérité surtout ne mwa wana pire ngai ya nyama ya boye mpena donc totambolaka ngai na soki rep esi donc soki toke rep tokendaka soki ngai aza na car car na ngai eza na pane yangi pa lisha lisha ye osonga na pane na car na ye mpo tofanda biso na ma campagne tous ou toye rep rep esi ngai toke diverti heure tokaba soki tokaba na 4 heures ya koti ngai akoti donc apire ngai boye donc rien à voir to pire ngai na ya makasi même nde aza mikibo tosololaka na ye asa magie noire na ye comprend biso bato moko tobetaka musique chef d'orchestre na lukango te nazalaki saku bamasa na nga nga jour batyanga chef d'orchestre ah non olingo te parce que namona eza charge trop na charge ya baanimation boyeboye air tout te nazalaka ya chef kuna ndeni mais jour baproposa nga moko elekelanga mais ko eza deya eloko deya nzambe asati na ezala bongo boyango ndeni nandimaki bokonzi wana elona komo kumela ba affaire na ba yaya tosala masolo na biso donc rien à voir musique nde tobeta nano nde musique ba bilo mosusu wana mike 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 wana moni bato ebele bamipesa bisa bakombo ngai boye ngai boye ngai boye ngai boye sikoyo kikombo wana bamipesa wana sikoyo na ndule esala nini te ngai yango eza na signification na parce que na sauver image ya animation congolaise mpona bapapa ba bêtise bato mosusu bamipesa bagrade bango ebele ebele sikoyo otali moto wana na grade amipesi na eloko awela omona eza na rapport te biso tosali 17 ans cultura publique naboyi combien d'album eya facile te nasenga mpe bamasa na ngai na bapeti nyonso mosusu babimi mikolo baforce ole base distraire na bapolémique bobinisa nde mokili botika batrace nde babili batika basele oyo bakaluji bavi na biso bajuno mbafu baekokota babasomo na bamboshi ba cnn kwa bato totikatika bato biso bilo babrigade bilo mabo bajanta balobeso biso bilo mosoto ye donc natikeli omo na kati ya histoire parmi baclip na bongo nasala elomo fimbu ti mokili ekufa moto abosana yango te voilà. Ouais, merci ezalaki bongo Eclipse Masoso fimbu na fimbu toujours Cultura Pays Vie na micro ya Nyamakor na kati ya Congo Dialogue mpenza musicien ya Cultura Pays Vie mpe animateur ya Cultura Pays Vie chef ya Cultura Pays Vie tozalaki na bongo lelo mpona kosola masolo etali bongo fimbu parce que ezalaki lelo ezalaki journée fimbu tobeti masolo ya fimbu nayebi ke bokotala yango partout dans le monde bokolanda bokoyoka ndenge artiste ye moko alobi bamasolo ebomamaki kati na ye na oyo mosu ebima da kala me misu mpe ya sika mpe ebimi parce que nyama koko abimisaka nyonso abimisaka ndambu te na grâce ya Francine Ngembe mpenza nde toujours émission ezalaka kitoko makasi tout est permis na présent na ngai Pierre Ngombo El Picasso na la bière de luxe ya Willy Musheni toujours le vrai code ya mboka pourquoi pas ya Willy Musheni le vrai code ya mboka batosa te bango banani tete ndai maboko banque libombo banque naza bongo na Yezu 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 nayebi ke bandeko be bazwa temps ya kolanda o numéro ya contact na ba dédicace esala bien fort. Oh ouais mpona tosala debout congolais toza na studio tosala générique wana donc basemaine ya suka yango semaine fo tobana déjà studio bango baza na mposa je nde makambo ngo ezalaka bapapi bolwa bayebi elongwa poso na Paris. Ba Junior Mukaso bayebi, ba Rais Chibanda motema titi na Kembi na Paris bayebi, ba ba Junior Mundele Nzakomba bango tout na France wana, ba fils Edungu, ba Emeraude Libanga ya talo na Londres, ba Christelle Blacho na Paris, ba nani tout. So namoni bakota ba Canada na otala ba Chico Lubanda, Messi Shedek, babi calamité mbonde ebeta bo senti bo comprendre pe degré Chico Lubanda motema ya Simplice Ndombele papa na Tishik Davina na Deborah. Namoni susu na kati ya Canada na Québec Enik Josué Kakuji le grand Katangé deux fois te tozana na Kin Kamita. Napesi susu ba mbote ya trop epai ya Nathalie Salé toujours kuna na Canada, et puis namoni Bruno Lubika argent propre yebi kaka vene tosolaka Die Diasuka, Die Diasuka ba mbote na yango wana ya trop tozali na toza ensemble po ba oyo bazala mposa babenga nga bayokana na générique non oyo ya Debout Congolais bokobenga ou bien oyo aza na mposa somba nzembo na boya mabe mpona na des chansons ndenge Chico Lubanda Merci Shedek asooli ya nzembo nezobima bokobenga na plus 243 9 91 60 77 41, plus 243 9 91 60 77 41. Bobenga bomona tosola. Kevin Star na Paris oyebi masolo nde eza Kevin Star, Niki la Star mpe na Paris napesi bambote ya trop azali encore une fois encore Emeraude Libanga ya talo na kati ya Londres. Toyebi ke boyoka mpe banzembo ba grande domaine ba Ketchup Virus mpe otya nzembo na boya mabe ezoya. Donc avant ça bozwa goût, bozwa goût ya bozwa na avant goût ya générique wana ya Debout Congolais quoi. Bobenga na numéro parce que ba musiciens nyonso baza na banzembo, bocontacte à partir mpe na kobranche no mpe Ketchup bosolo ayembeli oyo mpe kanda ezala. Donc tozala mpona bino, on est ensemble. Ouais, merci Mososo. Nakomi vraiment na suka émission kitoko makasi. Napesi rapidement mbote na Maître Waza, Maître Waz. Awaz te mais Waz, le suprême le judo. Ye moko Francine Ngembe tala kaka. Donc na remercie vraiment et tout et puis on est ensemble yebi kaka yo. Mososo tosala émission no mpena obimaka besan obwaka fimbu. Ah, ya na sensiteur. Rata te, wana eza boulot na biso ti wana eza vraiment obligé. Donc ya mosala na nga na nga talaku comprendre soko osakani fimbu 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 chicote yi ya chicote soko pati pati yayimbi na dansa bacouturier iyo lele singi ekota na tonga tokomi na dansa bacouturier ya bina dansa bacouturier o tokobina toke siko Debout Congolais yi na bon te bozalaka to jouer. Ouais, merci. Merci Mososo. Nakoki vraiment la suka émission tokotelema biso. Nakoki vraiment na suka napesi rapidement mbote na bana to poto balinganga mingi, pourquoi pas na Raïcha Mata na Maître Badjo Mulobo et pourquoi pas Ambo State Papa Liège na kati ya Belgique mena bambote na Diasunda prêtre des prêtres. Donc idéologie yango wana mpena bokoki toujours ko s'abonner na page na biso Congo Dialogue Mama Francine Ngembe, pourquoi pas sans oublier mon vieux toujours Zoro Mabiala levé moto rouge ya les news des stars congolais ya les news bambote no yango wana. So oza na ntongo na bakiselo bonjour, oza na pokwa na bakiselo so bonsoir. Masoso yo natikeli ye micro fimbu econtinue kaka. DS Elonga mpe azotala biso na Canada. DS Elonga ba big up na oyo oyebi kaka ale soko osakani fimbu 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 fi chicote ye chicote soko pati pati fi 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 chicote babi bana poto bozela Debout Congolais ezoya. Nzambe atindi biloko mikolo na WhatsApp bosanti générique tozobwaka mikolo banimero yango tosola yeso baanimateur osepesa bino. Voilà le roi de fimbu check. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.